banzoto na biso to lati za na pasi milimo na biso za na pasi tobo sanate bitumba oto zali na ngope ezali ya makasi bitumba na nani na moyini moyini azali nani mutuka kavandi pembeni na yo lelo tomoni ba maladie ekoti soko yoki na libondeli ya papa tango apesaka alobi maladie oyo etiaka moyini nzambe kaka alongolaka yango lelo totondi na bapasi ndenge tovandi awa bamaladie ya ndenge na ndenge mokolo ya yenge ezali ovandi oyebi ke nzambe azali awa ndenge papa nsumbu abandaki komona ye kakoti azali awa yo na sa motema ler nyonso tu okozala na kosenga tokozala na kosenga na baprobleme na biso ya nzoto na ya molimo pamba te soki nzoto ezali makasi te molimo mpe ekolembaka mutu azali malade na nzoto akozala lisusu na okasion te ya koyawa po ayoka litei pasi soki eleki tomonaka bato mosusu bakokota ndako ya nganga mpo na nini na pasi ya nzoto ake kokota ndako ya nganga akoluka nyonso tu mpo na pasi ya nzoto amoni bopovrete eleki bayebisi eke kuna bapesaka mbongo akei kuna babwakeli ye soki mbasu alobi no efuna loluka nganga moko boye ngai mpe efuna zongisa kote euti kuna maladi boye ake kokota baplace oyo bakotaka te mpo na nini na pasi ya nzoto tozali awa totondani na bapasi ya nzoto nani oyo akoki kosilisa bapasi ya nzoto toza na yango eza bamedecin te bamedecin mayele oyo bazali na yango papa Simon Kimbangu nda apesi bango mayele wana efi ya ndiladio muzulu na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo kimbangisme oye kimbangisme oye kimbangisme oye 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 espoir du monde église universelle papa Simon Kimbangu Kiangani oye papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela. Wazola. Walembizola. Kaka ye kaka. Yandi kaka. Yandi kaka. Yandi kaka e ebeto bien ebeto mama auti kotangela biso mukanda ya nzambe tomoni makambo ayebisi biso oyo atangeli biso ba chapitre biblique oyo etangami banda kala tobandaki kolobela yango ete bakondisyon ya pasi oyo tozali na yango
ezali pona kozanga koyoka papa kulutu ayebisaki biso alobi bokosambela na ba metro pona nini likambo maloba wana ebandelaki na makelele yamana tolobi to sololaki na bambuta aussi longtemps que likambo wana ekosila te tokobanda kolobela yango tokolobela yango mpo to changer soki to changer bizaleli tokoki kosenga pardon epa mokonzi akoyokela biso amoni ke bana bachanger tala basituation toza na yango bakondition ya pasi oyo tozali na yango pourtant tozali na nzambe ye alobaki ndenge nini tokoki kozwa place na mboka oyo akendeki plus loin alobi aza na baentre na ye meme na Élysée mais biso tozala na botosi ya place oyo ya mokolo ya yenga ndenge mama alobaki tokoyaka na ndako ya nzambe epai ya papa ya nzambe toyaka epai ya nzambe papa mfumwa mbanza papa mbenza ayebisaki biso nini ebandaki kolekana na nkamba tangu papa Simon Kimbangu azali na prison na Liop, na Elizabethville oyo ebengami Lubumbashi lelo papa Nsumbu azokota na ndako ya nzambe soko akoti bana na bakoko bakomona na kati ya ndako ya nzambe bato nyonso tu bavandi ye tan moko ye moko atelemi na kati ya ndako ya nzambe akotelema akotelema ti avandi lisusu asalaka yango très souvent bake kotuna ye balobi okoko ndenge nini yo bato nyonso tu bavandi na kati ya ndako ya nzambe yo otelemaka ayebisi bango alobi soki namoni mokonzi na ngai akoti ndenge nini nakotikala ya kovanda papa Nsumbu akozala na kati ya ndako ya nzambe azomona ndenge mokonzi na ye oyo azalaki na prison na Elizabethville azomona ye ndenge nini azokota na ndako ya nzambe kokende kovanda ya kotelema mpona kolakisa ke lingomba oyo ezali lingomba te ezali lola place oyo toyaka ezali esika na ye moko esika na ye ayaka kokota na kati esika oyo avandaka biso sikoyo tangu yo ye tozwa exemple tangu tokotaka na résidence kokende kokutana na papa Simon Kimbangu kiangani sokosali bamakelele oyo tosalaka awa baprotokole bakotika yo tozalaka na limemia awa mokolo ya yenga ye moko ayaka tozali awa totondani na bapasi oyo ezomonana na oyo ezomonana te banzoto na biso oyo tolati eza na pasi milimo na biso eza na pasi tobosana te bitumba oyo tozali nango mpe ezali ya makasi bitumba na nani na moyini moyini azali nani mutu kaka avandi pembeni na yo lelo tomoni bamaladi ekoti soko yoki na libondeli ya papa ntango apesaka alobi maladi oyo etiaka moyini nzambe kaka alongolaka yango
lelo to tondi na ba pasi ndenge to vandi awa. Ba maladi ya ndenge na ndenge. Mukolo ya yenge zali o vandi. O yebi ke nzambe ya zali awa ndenge papa nsumbu wa bandawe kumona ye kakoti. Azali awa. Yona sa motema ler nyon sotu okozala na kosenga. Tokozala na kosenga na ba probleme na biso ya nzoto na ya molimo. Pamba te soki nzoto ezali makasi te, molimo pe kolembaka. Mutu azali malade, na nzoto akozala lisusu na okasyon te ya koyawa po yo kalite. Pasi soki leki, tomonaka bato mususu bako kota ndako ya nganga. Pona nini na pasi ya nzoto ake kokota ndako ya nganga ako luka nyonso tu pona pasi ya nzoto amoni bo pauvreté leki bayebisi ke kuna bapesaka mbongo akei kuna babwakeli esoki mbasu alobi non efuna luka nganga moko bo engai pe efuna zongisa kote uti. Kuna maladi boye ake kokota ba plaso ba kota kate. Pona nini na pasi ya nzoto. Tuzalia watu tonda nina ba pasi ya nzoto. Nani oyo akoyoko silisa ba pasi ya nzoto tuzana yango. Eza ba medsen te. Ba medsen ma yele o bazali na yango. Papa Simon Kimbangu nda pesi bango mayele wana. E bongo biso, tangu toko yaka na esika oyo, tozako ya epa ya muto ya sala nzoto, ayebi sekre ya nzoto na biso. Me tangu yozo sala makelele liboso na ye, tangu yo tikie na kati, yo bimio ko vanda na libanda na pomo ye bimio e fo se bronze. O kende ko solola na libanda. O kende ko teka na libanda. O kende ko kabola biloko a kolia na libanda. O tikali ko tika mo konzio a salisaka. Nzoto pe mo limo. O tikiye awa yo kei. Ndenge nini e ko zala. Papa Diangienda, na 1972, tango ba maman baza na retraite. Ba bengi saka ba jeune to kendeke na 72 wana. To komi kuna lobaka likambu. Alobi boye. Ba jeune na tindi bino te bo sala mabe. Likambo mosusu ko yoko sala, tata nzambe osengi akolimbisa yo. Kasi, tango sali likambo po bebisa lingomba oyo, ozali na pardon ata mukete. Batu mususu tozalaka na bango kuna, mukolo wana, ba yebi, ba makambo na za koloba. Mukolo wana papas, Diangienda kuntima, alakisi biso oyo nzamba bandai koloba kezalaki yemoko. Alamusa ki mwana na misu na biso nyon sotu. Mwana oya kufaki. Ba parents ne ba uti na yeti na gisasa ba yoki papa zana lutendele ba landi ti na lutendele papa la musi mwana wana alobinga na sali kasimi kolezali koyezali nde bino bokosala yango nzambe wana azali katikati na biso awa avandi na biso awa ndenge nini tokosala makelele na ndako ya nzambe.
ndenge nini tokotika ye na kati ya ndako ya Nzambe pe biso tobima libanda totikali kotika Nzambe na biso awa. Mokolo ya yenge ezali atokoti kosepela kosengaka ntango nyonso tovandi na bapasi oyo ozali na yango puisque ozali na présence na ye oza na kati ya ndako na ye ndenge mama alobi awa soko okei na ndako ya motu ezali mpo okende kokutana na motu wana awa nyonso tu tobimi na ntongo tolobi toke na ndako ya Nzambe mpo na kokende kokutana mpo na koya kokutana na papa Simon Kimbangu Kiangai ndenge nini na présence na ye comportement nini otoki kozala na yango ezosenga biso to changer bizaleli bizaleli nini toko changer na message na ye ya lobi alobeli biloko misato bolingo mibeko misala tosengi na papa sekretaire atangela biso bokotokende kotanga yango mpe na ndako na Deutéronome chapitre 4 verset 5 à 6 soko asilisi akotanga mpe kaka na Deutéronome chapitre 3 verset 23 tina 29 akotanga ngo na Lingala kende malembe mutu nyonso tu ayoka makambo ezali na kati 4 5 6 3 23 jusqu'à 29 na kombo ya tata mona pe molimo santo Deutéronome 4, 5 à 6. Moto ya mukanda et lobina biso boye. Moïse asengi na bato, bato sa mobeko. 5. Tala, nate akibino mitindo pe mibeko ndenge Yahweh. Nzambe na ngai atindaki ngai. Po ete bokoka kotosa yango na mokili oyo bokokota po na kozwa yango. Botosa yango mpe bosalela yango na bokebi. Yango nde ekokomisa bino bato ya bwanya pe ya mayele na miso ya bikolo oyo bakoyoka sango ya mitindo mpe mibeko yango pe bakoganga solo libota monene oyo ezali na bato ya bwanya pe bato ya mayele. Toleki na Deutéronome 3 23 à 29 moto ya mokanda elobi na boye. Moïse akokota te na mokili ya ilaka. Na ntango wana nabondelaki Yahweh. O Nkolo Yahweh, obandaki kolakisa monene na yo mpe nguya na yo epai ya mosali na yo. Pamba te Nzambe nini na likolo mpe na se akoki kosala misala minene mpe makambo ya kokamwa lokola oyo osali. Na bondeli yo, yokela ngai mawa mpo ete nakatisa Yordani mpo na mona mokili oyo ya kitoko na ngambo mosusu etuka kitoko ya bangomba mpe Libani.
Kasi likolo na bino, Yahweh asilikelaki ngai, pe aboyaki koyoka ngai. Alobaki na ngai, ekoki boye, koloba na ngai lisusu, mata na songe ya ngomba, pisaga pe tala na ngomba este na nord, na sud pe na este. Tala kaka mokili na miso, kasi okotikala kokotisa, okotikala kokatisa Yordani te. Pesa mitindo na Yozue, pesa ye makasi pe landisa ye. Pamba te yende ako kamba bato oyo mpe ako sala ete bazwa lokola libula mokili oyo ozali komona. Bango tovandaki na lubwaku oyo etalani na Beti Peori. Na komba tata mwana pe Molimo Santo. Tokotanga pe na français. Deutéronome 4, 5 à 6. En français, Elobi Boye. Voici, je vous ai enseigné des lois et des ordonnances comme l'Éternel mon Dieu me l'a commandé, afin que vous les mettiez en pratique dans le pays dont vous allez prendre possession. Vous les observerez et vous les mettrez en pratique, car ce sera là votre sagesse et votre intelligence aux yeux des peuples qui entendront parler de toutes ces lois et qui diront « Cette grande nation est un peuple absolument sage et intelligent. » Toleki na Deutéronome 3, 23 à 29. En ce temps-là, j'implorai la miséricorde de l'Éternel en disant, Seigneur Éternel, tu as commencé à montrer à ton serviteur ta grandeur et ta main puissante. Car quel Dieu y a-t-il au ciel et sur la terre qui puisse imiter tes œuvres et tes hauts faits? Laisse-moi passer, je te prie, laisse-moi voir ce bon pays de l'autre côté du Jourdain, ces belles montagnes et le Liban. Mais l'Éternel s'irrita contre moi à cause de vous, et il ne m'écouta point. L'Éternel me dit, c'est assez, ne me parle plus de cette affaire. Monte au sommet du Pisga, porte tes regards à l'Occident, au Nord, au Midi, à l'Orient, et contemple de tes yeux, car tu ne passeras pas ce jour, ce Jourdain. Donne des ordres à Josué, fortifie-le, affirme-le, car c'est lui qui marchera devant ce peuple et qui le mettra en possession du pays que tu verras. Nous demeurâmes dans la vallée vis-à-vis de Beth Peor. La combattante, moi, l'appelle Molimo Santo. Amen. Toyoki, Tomoni, Ndengenini, Moïse, Azoloba, et pas Abana Israël. Ndenge Tolobaki, Tango Tozo, Yokabana Israël, et Zali Pissou.
ndenge nini bazakoloba epai na biso na bizaleli soki to respecte ba commandement wana bapaya oyo toye kokuta na kati ya mboka oyo bakoloba bato wana baza na sagesse bazali ba intelligent nation kimbangiste ezali eloko mosusu yango papa alobaki alobi lingomba ekotikala moko lingomba ekotikala moko na kotosa bolingo mibeko mpe misala tala histoire papa moïse moïse na oyo nyonso tu elekaki liboso ntango tali texte wana nini okomona na baoyo balobaka nzambe azalaka na likolo nzambe aza mopepe aza ndeke me nzambe oyo nde bazosolola na moïse moïse na oyo nyonso tu elekaki moïse ameki kosala cop ndenge tomonaka na kisasa bato so bayei bakumisa oyo ozolokoma gouverneur to nani tala bajeune ndenge babanda kolanse yo baparole kitoko moïse alanse baparole kitoko epai ya nzambe suka nango mpona koya koyebisa ye ke estceke tokoki kotala probleme wana te nakota kaka nalekana na ngambu mosusu me nzambe mpona kolakisa ke nzambe azali lokola biso alati loposo na biso avandaka na biso alobi makambo wana nalingi susu histoire wana tolobana nango te histoire wana bosana yango ndenge kaka nalobaki ekotikala ndenge wana sikoyo biso tolingi tokoma na esika nini tolingi tobebisa bazwila biso desizio ndenge bazwilaki papa moïse nsima tomeka na cop réponse oyo bapesaki papa moïse yango bakopesa biso lelo papa aza koyebisa biso ntango tozoyoka soki nzambe alobi ke pasi ezali koya soki nzambe moto abimisi yango tokanisa pasi ya ndenge nini lelo tozalaka na baproblème ya mike mike omoni motu azali lisusu ye te ano mikolo oyo ça ne va pas vraiment non non wana pasi te oyo nzambe alobaki pasi te oyo papa kulutu alobaki alobi pasi ezali koya ezali ya kozwa te sikoyo biso mama ayebisi biso awa eloko ya moke tomoni eloko ya moke me voiture ekodemare te mpona eloko ya moke wana biso ntango toza koya kosala oyo ekoki te place tata molimo mosanto avandi soko bafongoli biso misu tokomona ye ndenge papa nsumbu abandaki komona ye aza kokota na kati ya ndako ya nzambe soki tomoni estceke tokosala oyo tosalaka na kati ya ndako ya nzambe tokozala ndenge nini na ntango oyo tobondela ndenge na chapitre mama tangi tosambelaka na sa mitema senga na sa mitema bapasi oyo tozali na yango papa simon kimbankiangani azobomba te alobi tokomi pembeni soki eloko wana eye yo kose retrouve na esika nini balobi mpe toyoke na motuma wa te mpo ntango ya koteya ezali ndenge bana classe ntango ya kozwa baleson ezali me mokolo mpe ya examen ezali oza kose prepare ndenge nini
oza komibongisa ndenge nini pona likambo monene zali koya to changer bizalil na biso et si kao il faut to se concentrer to zalaka pembeni ya papa Simon Kimba Onkiangani pambate azali na biso awa aza kote ya biso aza kotala biso tangu toko banda misala toko mona batu lokola moye bandiko bima ete tangu koya na kati andaka nzambe batu bakozala na bangote mena kote mususu ezali normal puisque batu mususu baya pona kubundisa tata molimo mosantu batu wana nini ndenge bayembaka satana kobongwa na kazala na mayele po susula ye mutuana kolakisa yo ke ezana ngwe lo kote ye na raison moko ba kobima kokende libanda yo kozala na besoin na ye olandi ye yo mutoza perdant ya perdre rien po ya sali musala na ye oyo batindela ye me yo muto landi yonde muto perdre nzela oyo ezali nzela ya solo makambo ba papa baza koyebisa biso ezali ya solo papa Simon Kimbangu Kiangani azali tata molimo mosantu nzembo toyemba kuikirange yenkundi kuikira Samwe u wakiele kawena kuikira wabake mpuluzu kukadingi iye keti ketiko ndima ndeko na ngai ndima sango oyo ya papa Simon Kimbangu ezali ya solo kuzala kano na kuyima yima te ozonga okende ozongo okende ezali ya solo oyo azoloba tokomona yango bao baboyi kotosa basi bakomona yango oyo bakotosa esengo bakomona yango papa kuluta lobaki minoko na bino ekopasuka na esengo tosilisi na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo amen.